ビデオ切っちゃった。ビデオ切っちゃった。Na pesi merci mingi na mokonja mboka, nina sengere pe napa na kupesa permission, ya kuzo avion, ya kuorganize makamuso, ma visa ba nini kutu ya uza kora papa wimba. Uyo kinchesa mbezo lila, uyo munda ntiza kwa lila, ebi ba yemo mokonja lagi na itazini, yu kisangu ya papa wimba kuna donki, ndengizo lika na mboka ya gine tranje, atela bino no no no, cet homme faut l'enterrer avec des honneurs. Azo senga ka merci la chef de l'état. Pour mokonja me respect, papa mokonzi sayo pasi sayo to kokate ndele biso avion e ko mema boss na biso puis e ko mema star oh premier star papa pour moi en tout cas merci mille tous les papa à l'aise des ordres été ya kimi ez a la sécurité za la bien pour tous les la star na biso na ndenge ya bien na kanisi ke likambo oyo président sali ezali likambo moko ya motuya ya valeur et tonné biso nyonso pour apesi biso Congo Airways Poto kindi nangu, Abidjan, President Kabila, asali eloko moko ya mutuya e bate batunyoso, to sepeli nangu makasi. Video Kinshasa! Video Kinshasa!